Soki oyokaka maloba na Nzambe, yango pe obanda kobimisaka na monoko na yo. Maloba na Nzambe oza nango besoin à tout moment na situation nionso oyo eza kokomela yo. Loba nini oyo Nzambe alobi na maloba na ye pona likambo oyo oza kokutana na yango. Il faut vie na yo ekoma liloba na Nzambe. Yango wana elonga na yo liboso na Satana. Mutu akoki koya koyebisa yo makambo moko eza negatif. Batu bakoki koloba makambo oyo eza negatif po na yo. Meme ba ndoki, meme ba nani bakoki koloba makambo oyo eza negatif. Mais soki yo oza ko prononcer maloba oyo ya Nzambe alobi po na yo moko, ma sœur, mon frère, victoire na yo yango wana. Oza na yo na posa ya makambo soki ebele ebele soki nini te. Oza kaka na posa ya liloba na Nzambe. Banda ko confesser liloba na Nzambe po na bomoi na yo. Banda ko confesser liloba na Nzambe mpo na libota na yo, mpo na mobali na yo, mpo na nionso ya yo, mpo na situation nionso okoki ko se retrouver, meme oloti ndoto ya mabe, loba liloba Nzambe par rapport ya ndoto oyo baye kolakisa yo. Diable il viendra toujours, akoya na jeune epa Jesus ayaki, ata yo olobi okende na jeune, akoya pe lisusu kaka, akoya ko tenter yo soki oza na liloba na Nzambe te malgre jeune na yo. Oko repondre satan comment? Yango liloba na nzambe eza très necessaire. Ma sœur oyo olandi ngai liloba oyo nalingi tozua minute mukie ngai na yo tobondela. Comprendre liloba oyo ewuti epa na ngai te mais nzambe mutu alobeli yo soki o recevoir yango na kondima mama okoyebisa nga nakopesa yo numero ya telephone na nga Okoyebisa nga, okoloba penza que non mama Celine maloba olobi olobaki eza ya solo. Banda nakomaki kotia maloba oyo na misala namoni vie na nga e changer. Kobonga na yo na kobeba na yo eza epai na yo moko. Koma na maloba na yo na makanisi na yo. Diable te. Aza nga na bengaka ye koboyi fatigue epa bana na nzambe aza dejà depouille asimbaka fongola ya mort mort c'est quoi oyo nioso te ekoki kopesa kufa kati na bomoi na yo yango wana fongola ya sejour de mort oyo place oyo diable akokaki kokota po abebisa vie na yo to asala mabe kati na yo Jesus Christ alobi na biso na apocalypse azo simba asimbi fongola wana Fongola wana eza na maboko ya Jesus Christ. Jesus Christ oyo aza kati na yo, diable akoki koloba, bato na mokili bakoki koloba, maloba wana eza nango na nguya te. Maloba oyo eza na nguya na vie na yo eza maloba oyo yo ozo loba po na yo moko. Yango mutu ezo sala vie na yo. Oza na besoin ya maloba mosusu te. Oza na besoin ya baloba oyo ba pasteur bazo loba te. Na yambi maloba na pasteur mais ngai oyo pasteur alobi na yambi yango ekosala kati na nga mais nga moko maloba nini nazo loba? Nakoki koyamba lelo maloba pasteur mais après nakomi kobimisa maloba moko ya negatif yango eko affecter vie na nga. Na ebandeli tango Nzambe asalaki mokili molimo na Nzambe azalaki ko se mouver mais po molimo na Nzambe akota na action ya kokela mokili Akotaki na action kaka tango Nzambe alobaki. Tango Nzambe alobaki, Molimo na Nzambe akotaki na action pe biloko nionso ya mokili eyaki kosalema. Saint Esprit aza epai na yo, azokota na, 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 en action na vie na yo kaka tango yo obandi koloba maloba. Maloba nini oyo oza koloba? Tika koboyi fatigue mais c'est mort est dejà mort ndenge pasteur Yves Grave aloba aza dejà mort aza dejà ya kokufa epa na yo mwana na nzambe aza na ye na, na eloko moko te soki yo opesi ye accès te ndenge Ephésiens 4 elobi soki opesi ye accès te aza na ye ya kokufa ma sœur oyo oyoki liloba oyo nalingi tobondela nga na yo to prier nzambe asunga olonga na kati na ignorance ya bitumba pamba bozokende kobundaka tobondeli na kombo na yesu amen eh? père napesi yo merci papa na liloba oyo ndeko na ngai awuti koyoka na ntango oyo nzambe yawe ya solo bible elobi na biso na oze pepe na yo aza kokufa mpo na kozanga koyebi yango mwana na yo na kozanga koyebi azalaki kobunda bitumba oyo yo oso obundelaka ye na golgota yesu oso olongisa ye Seigneur, tika ete liloba oyo awuti koyoka, vie oyo eza kati na liloba oyo, vitamine oyo eza kati na liloba oyo, esala befe kati na ndeko nyonso azolanda nga na moment oyo, au nom de Jesus. Bisika ignorance ezalaki kati na liloba oyo, ignorance elongwa mpe connaissance ekota kati na ye. Au nom de Jésus, bozala beni, mabota na bino epambolama. Bisika bozangaki kimia, bozwa kimia. Kimia na Nzambe ekota na kati na bomoi na yo mpe na ndako na yo mpe na libota na yo. Au nom de Jésus Christ, tosukisi na biso boye. Amen.